Jour oyo mbula ebetaka te, le 29 octobre. Donc le 29 octobre, bato basalaka makambo oyo eza na événement no moko tiango le 29 octobre. Concert eyalaki ya Fally Dicap la Merveille, elekaki kitoko. Ti wana si tozo répéter na baoshwe Shokoro, babia banda oyani na maboko wana, aza nano ba 10 ans, badie babeti ndule. Biso mpe baye oyo tokotikala, totikali tout, mais na cadre ke biso orchestre mobimba Quartier Latin totikali, eke le Quadra Koraman Songa Mbele azobeta ndule ekotie wana na. Donc toloba bato bakimakima na bapoto. Quadra Koraman Songa Mbele abangaka te. Yo oyebi combien de nduliste bakima na banord? Mwa 5000 na mwa biro moko boyoka oyebani ateli yo visa. Eza na baye babetaka ndule mpo bakende bakima na poto. Ye yango aya prêtre, mais so na bino alandele trop na odose gaz moyen na dose gaz te. Nazo biso nga abetaka na Quadra Koraman na mwana Koffi nani akobangisa ngai? Bamorceau nini ya yo bayiba? Kotanga nokoma bato te, biso tokoyeba kaka ke oyo nani ayibaka. Même ata mwa bor mo chéri na yango eloketo pete. Yo nzembo Ferre Gola yemba, yo biya yo ndeni elo ni elakisiki eza ya yo? Bon, faut tuna ye. So okutani na ye, otuni ye. Star War alobaki ke non, plan wana eyalaka kungana eza et puis baexpression baya banda oyemba bongo te, bazwa ligne. Merci, pardon, le monde entier bozolanda biso massivement. Mbote pe bonsoir, ça dépend ya heure bozolanda biso vraiment. Donc ndenge ezala toujours na cadre idéologie. Merci na Kolo Nzambe oyo apesaka biso souffle de vie du jour oyo tofutelaka ata le meilleur moko te vraiment. Mpe merci na baabonné na biso nyonso très fidèle, baoyo vraiment donc bamesani nanga déjà, tokenda nango toujours kaka bongo. Merci aussi na Jack Kanangila, pourquoi pas na Seko Kapanga, pourquoi pas na bato tout balingaka nga vraiment. Merci na bino vraiment. Merci aussi, bocontinue toujours kos'abonner, kosala bien na plaisir. Donc nde tolobaka, biso tokima toujours nsima ya actualité. Koffi Olomide contre Koraman Songi ya Mbeli, babetaka likofi te. Légende, légende oyo ye moko alobi eza disque oyo ekozala différent na badisque na ye, na baalbum na ye ebele ebele ebima. Donc akosala ma différence, bokomona le meilleur na ye oyo apesi na kati wana. Donc tozopesa bi babon séjour na kati ya États-Unis, place oyo azoséjourne. Azalaki déjà na concert oyo alivraki, concert oyo mpe peut-être ecréaki mwa makelele. Loka toza bongo na moko ya bapoulain na ye, toyeba mpe raison nini oyo esali ke bango bakende États-Unis te, parce que toyebi ke ezalaki tournée moko américain oyo esengaki ndenge maestro akendaki na groupe, ndenge mpe Koffi Olomide akende na groupe, ndenge mpe bandeko mosusu bazo se promettre bakende na groupe, ndenge mpe Fally mpo bakendaka na groupe. Mais tokamwe, Koffi Olomide ye moko na kati ya États-Unis d'Amérique, tournée américain yango ebongami nyonso. Koffi ye moko balola kaka zwi bango, bamusicien mosusu ya Quartier Latin baza na États-Unis, babeti baconcert wana. Toyebi te bandeko mosusu baza na Kini bakolanda to bakolanda te. Yango toza na Babi Abdul, lokola ye alobaka vérité, yango toyebi tozwa ye, toyoka nanu vérité oyo eza mpa na ye, parce que ye azalaka basuspension pambapamba na orchestre. Donc azalaka teti na orchestre ya Quartier Latin International kaka. Babi, nayebi te soki azali. Babi Abdul, mbote. Ouais, mbote, parfum de la presse. Vraiment nasepeli ya trop kokotelanga boye po topanga masolo oyo esalenga vrai plaisir vraiment quoi. Et puis mwana tuna santé eza te, naamona kaka donc bamatiaka na naamona kaka donc rouge ntina se. Yoyebi kaka latino, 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 makambo nango yango wana. Makambo na bino bamosusu bakoka yango te, yo olongolaka yango. Ouais, nga navandaka na Quadra, donc 14 ans yango naoke 15e année. C'est pas des blagues quoi. Yoyebi kaka baprêtre oyo bazala, basala makambo badanger, babeta ba 9 ans, ba 8 ans, ba 7 ans, ba 3 ans, mais star war war star Babi Adua Ipolo, 14 ans yango oyo naokenda pembeni ya Quadra couramment. Donc ezosengaka faut copie conforme, yoyebi kaka. Si nalingaka trop, tellement nalingaka Quadra couramment trop quoi. Na baÉtats-Unis kota ali bambote trop, nayebi ke boulot ezoleka kitoko. Talaka ye moko, l'icône de la musique africaine. Boulot eleka kitoko sans bino, mais tokosolola yango, tokomi na wana te. Merci na papa Jean-Marie Kabengele, papa Jean-Marie Kabengele en direct na France wana, biso mbote no yango wana. Pourquoi pas na bato tout balingaka Prince Kale, parfum de la presse. Babi Abdul, concert ya le 29 octobre, Stade des Martyrs, moko ya bandeko no mpe aleka na Quartier Latin, aprestaki surprise oyo asalaki na bafanatique na ye. Eza bongo Quartier Latin International, baancien na mwa baancien ya pembeni pembeni, asangisi bango, babeti ndule. Babi Abdul, ntango bomoni Quartier Latin, bino boza bango balongwa déjà, prestation na bango bomonaki yango ndenge nini? Bon, concert yango elekaki kitoko. Donc le 29 wana eza jour nga nabotamaka. Oh. Donc jour nga nabotamaka, Dicap Elmara apesi valeur na date yango. Donc yo jour obotamaka, jour abeti concert, jour abimisa album na ye. Jour oyo mbula ebetaka te wana, jour oyo mbula ebetaka te, le 29 octobre. Donc le 29 octobre, bato basalaka makambo oyo eza na événement no moko tiango le 29 octobre, omona mbula ebetaka. Mbula ebeta te. Jour nga nabotamaka, donc ezalaki événement moko elekaki bien, elekaki vraiment bien. Bato tu bazalaki kuna, tozwaki bafeedback, c'était bien passé, hein. C'était bien passé. Prestation nga nazotuna nde ese bayembi bien, mpo biloko na bino boyembaka yango, bayembi bien to ndenge nini? Bon, baya bayembi nde bayembaka wana. Oyebi mpe bavandi na mwa temps, mwa bande de touche trop, mwa temps molai, donc c'est normal baprester bagenre wana. Mais etilike concert ezalaki ya Fally Dicap la Merveille, elekaki kitoko. Prince Babi alongoli biloko ya papa na ye. Ouais, ce n'est que normal, aza na sang wana. Eti wana si tozo répéter na baoshwe Shokoro, Babia banda oyani na maboko wana, aza nano ba 10 ans. Oh, ya solo? Ouais, ba 10 ans, ba 15 ans. Donc tozalaka na ye, tobanda kozala nemi na souvent. Soki tozo répéter, babiso mpe bamuntu nkunga tokopanza ntswaka peti ya banda kozala wana awa, oyoka me. Azalaka. Et puis aza na makila wana, makila wana ya Babia Ndonga Shokoro, grand chanteur. Donc il faut kaka apesa makambo wana mpo eza ine na kati na ye. Yo oyebi kaka Prince Babia elenge. Merci Babi Abdul, vraiment tokende yango kitoko. Babi Abdul, bato ebele basepelaka nayo na koyemba, surtout na basolo voko osala banda na banzembo ya badube mbonda, banda na banzembo ya Mama Ami oyo. Mama Ami, bosaleli nzembo ya hommage, mais vocal na yo wana nayebi te ya Koffi Olomide ye moko atémoignaka sur vocal wana. Mais tokóma na wana te. Eloni esalaki Babi Abdul, Koffi Olomide ase retrouve ye moko na États-Unis d'Amérique? Koffi Olomide ye moko na États-Unis d'Amérique, Cindy atikali, oh, nani, bavolcan batikali, oyo badirecteur Edi Diora napesi ye mbote place azali, atikali, bamama batikali, bino bababi botikali, bamasanaka lindalala batikali. Eloni esali bongo? Bon, wana eza question moko vraiment faut tuna yango le Quadra Koraman ye. Mais yo oza na kati wana, Babi. Bon, moi naza simple musicien, un musicien, un chanteur, bien que un grand chanteur na kati ya masolo wana. Mpe eza question moko approprié na boss le Quadra Koraman Songa Mbeli ye. Na yo ko répondre mpe na niveau na yo. Peut-être na degré na nga, nayebi ke producteur soki azo invité orchestre ya kobeta, asala mwa nombre ya personne, personnage moko limité. Ayebi ke naobenga bato orchestre wana boya 15, ozo comprendre? Ezalaka mwa babongo, omonaka ye na kati ya 15 wana bakotrier kingande kingande, omba mwa lindalala ndenge otangi mama ya se, ozo comprendre? Bayaya badie babeti ndule, biso mpe baye oyo tokotikala, totikali. Tout comme mpe kosalaka babi mwa cinco boy, mwa swira mundelu. Donc ezalaka makambo ya marque wana. Mais na cadre ke biso orchestre mobimba Quartier Latin totikali, eke le Quadra Koraman Songa Mbeli azobeta ndule ekotie wana na bapoulain ya Baancien. Donc toloba bato bakimakima na bapoto na. Bakima, batikala na bango. Sens donc nao babao batikala tikala na bapoto na bamarque na bango, le Quadra Koraman abeti ndule na bango. Bon, eza appréciation ya boss. Yo yebi kaka eza appréciation ya boss Quadra Koraman asouhaitaki ezala bongo. Bon, nayebi te, ozala mpe problème ntango mosusu ya mwa badocument, je sais pas quoi. Donc naza mpena, naza na mwa balimite ya korépondre na eloko wana, na mieux placé ya korépondre yango te. Tokoto tokoto ya maantani ya malolo makalo fufuniaka patron fils kumu ya bamongo, ndeko ya boss Edo Mukaya le boss, vraiment. Donc question wana bato tu batuni ngango, bato tu baolobelela, bato tu bao. Donc naozanga na eloko ya koloba. Oyebaka na mikanga mina na palais quoi, le 5 wana naye kaka na palais, nabima te, naolandelaka net, nayeba événement nde ezokende. Mais ezalaki kitoko. Ebi bato ebele baoloba Koffi peut-être asali ne stratégie, asali ni mayele, parce que tomona Fabregas aza vraiment akenda na bamusicien na France, musicien tellement bamoni mboka mondele tula mwisi bakaki nsima te, mosusu basota ba deuxième niveau États-Unis. Mpe tomoni bandeko mosusu oyo peut-être tokanaka te balongwa sikoyo, balongwa, exemple ya Merveille, ya Mado oyo Fabregas apesa nyonso. Est ce que Koffi Olomide abangaki te ke bino mpe botika ye moko? Te, Quadra Koraman Songa Mbele abangaka te. Yo oyebi combien de nduliste bakima na banord? Et puis na genre équipe oyo toza nango lelo, na ndenge nord yango ekóma nango lelo, mwa 5000 na mwa bureau moko boyoka oyo baniateli yo visa, mwa 1000 balle na coin moko baniateli yo visa, prise en charge, makambo tout odie. Donc eza na baye babetaka ndule. Mpo bakende bakima na poto, mais eza na baye basalaka yango comme profession. Nde kaka moto asalaka nonata non, toyoka teke père mo asalaka nonatra, batindi ye mission, ake mission na États-Unis, akomi na États-Unis, père yango atiene kwa. Eyalaka te, mais na ndule tomonaka yango. Peut-être eza na façon batraitaka bamusicien mosusu na baorchestre na bango, mais du moins na ndenge ya Quartier Latin, na ndenge biso toaleli, ndenge nga nayebi, bon, nayebi mitema bato te, mais nayebi motema na nga ke nga naza soda mpena ke non, nadie nabeti ndule na vide, na replie kini mpo nasala su baaffaire yango. Ozo comprendre, biso bataka quartier. Ozoloba no kaka to ozoflatter Kofi mpo nsima mema yo? Non, eza mpena na sens wana te. So nami nadie non, monika nde toa na kino na Parce que oyo nayebi ke ozalaka na Kenya, Kofi azongisa yo boye. Voyage moko. Kenya kaka te, baAfrique presque nyonso, pays tout Afrique presque na frolango, na frolango na Général Defao, na Quadra Koraman Songa Mbeli. Donc complexe wana eza su, ezalaka mpena te. Mwa banque kocuba carte mpo mwa lare ebima banda bakote wana ntina. Quartier Latin na Vanta, eh! Ouais, tosalaka yango oyo mwa ebende banini babende mpe aire moko boye tozalaka nango mpe yango mpe na makoki na yo. Aire moko le boss mpe apesaka makambo, yo oyebi makambo. Mitso libende eza nano te. Ouais, na minute oyo, na ndenge latino non, nazwi bord yango te, mais nayebi ke Quadra so akwei kaka boye, omona no bord. Surtout botya bachamp. Surtout totya. Tosola yango. Ya mabe. Tosola ma bachamp wana mpe tokokota lisolo ya concert oyo Kofi Olomide livré wana. Tomonaki mwa baincident mo esalamaki ya mike mike, tokokota yango. Mais Babi Abdul, bafanatique, babone na yo ya bonne musique basepelaka na yo, surtout na voix na yo, na voix na yo. Est ce que bakoyoka yo to banda no vraiment na bavocal na yo ya kala wana, après tokoya sikoyo na biloko ya sika? Mais makuta na kosenga yango nde tokokota nango mpo nayebi nzembo wana. Yoyebi kaka, apesa bango tswaka, esala bango bien. Bienvenu yanga papa bio Pichu Lilembo na Panama, Sandra Nsamu, yoyebi kaka David Mangaya le boss ya Fanichis, Fani Tshisekedi, mwana ya papa na biso, mokonzi ya mboka oyo beton. Mankambo apesa bino eloko yango ti naya awa kamuketuwe muketu lyamini yakani yakwelaka bamusa mulitoka mamba mukiyungulu kya mbuta emini bebidi emini mama yendimbi kumnyina mamtumini iraniume muserikeye lya valorie mama amienda musitu lya kwati mbizili ya mini nani ya mumongi amienda umusitu lya kwati mbizili ya mini nani ya mumongi. Les gars, Pao, Papa Didi, Del Pirlo, Saint Rolls et James, Babiado, Anzembiere. Aïe, les gars, Pao, Papa Didi, Del Pirlo, Saint Rolls et James, Babiado, Anzembiere. Aïe, Polo, aïe, Polo, aïe, Polo, Igi, Fouile, Polo, Polo, Bavandana, Katikati, Bale, Polo. Ai polo bavandana katikati ya ebale polo tutotulu neza mbara matomana mibale fimba ye tutotulu neza mbara matomana mibale zimbe soki amoninga tsombo wana ezalaka motso rouge, atutsaka ti ti, akenda na gauche, azonga na droite, tikana ti ti, abuta likolo, akita na asimba je ti, suka azalingizanga na mwane ntalingisa zinde na sens, alingisa bamisama na bilengi oyo nanana amonaka te kalakala. Mama Karola Gito Adu Bosco na URS Christian Lomotororo Babi Adu Anzembie bono wana toyalaka mwana bamuna te kotandaki panga ndango tata akisongela nzadi, mwana yona nzadi akisongela tata tala nzadi aina liwa mabe mama miazali likolembela biso ndunda lelo ekotonga basola paradis mama ngangami soki nzamba ye lambela ye pondu na likaya boye esila mungwa ndenge ozalaki olambela mopao e mopao mopao alele mon boss pleure mama mi. Ah, mon boss pleure mama mi. Merci Babi Abdul, merci vraiment. Félicitations. Omoni batswaka oyo na opesa eza na bavaleur ya bachamp ya baya mosusu babetaka na kini. Ozokomprendre bango baya nini? Bavaleur babetaka bachamp na bakini awa, mais vocaux eza na bavaleur wana. Et puis que vocal wana ya double mbonda wana oyemba na yo bien, mais. Bato ebele ntango bayoki yo kote ya polo wana, fanda na kati ya lidusu, tout autour ne zamba. Ah, oh. Eyo appareil ebele bakisa bana bayokango te. Zamba, matama mibale vimbangu obulela yango na basens. Ngai te, nayoka mpe kaka na bandeko. Olinga makambo wana to. Mais bato ebele baloba yango. Je crois que émission tu tosalaka na yo, question wana ezongaka kaka toujours. Bato ebele balobaka place. Wana yango nateyaka, moni so na obi oyo kofanda na ye na katikati ebale, tout autour na zamba, matama na mibale evimbangu. Ebale eza nzoto ya motu, mpo motu so totumbi ye, omona tokozwaka mwa cendre moko adimi. Donc composition wana nyonso to eza mai. Donc lelo banda nalobaka polo afandaka ye na katikati ya mai, na utiliser ebale, mpo so na babi ebale, donc c'est-à-dire mai ya gaya, mpo motu aza tellement important, tellement talaka être humain quoi. Donc na kati na ye, mabe to malamu eyalaka. Bon, mabe na malamu toyaka nango na kati ya bacorps na biso. Donc tout autour na biso zamba wana, nalobi tout autour na biso eza ke soki mabe eza, bato bakolela, bato bakoyima, bato bakonionga. Mais soki bolamu oyali, bato bakosepela, bato bakoganga na joie, neti bamoureux, neti kaka sere na biso na bamona bote boye, makambo ya bien kaka ezala. Mais bato so bazwa yango na baconception, bazwaka eza neti kaka Picasso ti Picasso asali tableau na ye, adessiner momi moko boye, mwa tacle na nini. Mais yo bulele momi oyo ndenge adessiner tacle boye, azolinga alobaka makambo ya kokata forme, or que alobela makambo ya kokata forme te. Azolinga expliciter ta mosusu beauté ya mwasi, ozo comprendre? Bon, oyebi tableau moko ya Origine du monde ya Leonardo da Vinci, adessinaka mwa système mwa Niarcos quoi, oyebi? Mais na ndenge moko boye, soki otali yango, omona yango mwa genre. Mais oyo ye afflige wana, azoloba, abengi yango Origine du monde. Donc esika bato tu bawutela, donc eza basens moko na bavoko wana. Donc kodécortiquer yango mona na ndenge na yo te, faut tuna nga na. Je crois qu'il va comprendre vraiment place à Polo wana, vraiment va comprendre. Papa Abdul, félicitations vraiment par rapport à voix. Ligne na mingi ezalaka Koffi Olomide. Est-ce que tokolobaki Koffi Olomide aza parmi bato oyo bainspira yo? Parce que eyembeli na yo wana, na kompolaka te, Koffi Olomide alela yango mabe. Pourquoi? Bon, omoni, nga nanu un na famille quoi, famille tokoleli, elaki mwa bato mo mwa baétudiant trop, bazwi mwa baétudiant, bacousin to bato mo bachika trop quoi. Tala kaka lelo na rendre hommage mpe na grand frère na ngai Apollinaire Piakezidi, premier directeur ya DGRK, asali trop, alai mpe directeur ya finance na ministère ya finance. Donc auta kotika biso. Donc par ye nde nazwa Koffi Olomide, papa na Didi Stone quoi, mannequin international, yo yebi kaka l'ambassadrice quoi. Donc à partir ya père ya badidi Stone nde nga nazwa makambo na nango. Ve na ngai Apollinaire alaka so auti iniva, ye azangaka toujours bacassette ya Kwata Koramante na kala, oyebi kaka basérie wana, bacassette kaka aotya yango, ezobeta banini, ozoyoka. Donc quadra na quadra. Donc nakola bongo tellement mpe toalaki famille moko, oyebi kaka mwa bato bandundu, mwa basérie ya bakala, mwa tribalisme ezalaka trop, bato bayokaka trop kesi kester so bauti bakikwiti, baoncle bauti bakikwiti, bayokaka kesi. Donc soki esalanga symbiose wana na pale, nayokaka kesi, mais Kokobar yango nakolinga trop Rochero Tabu Ley. Donc banda ntango ti ntango na radio ya Kokobar, Rochero. Na Rochero. So oyebwe mpo baoncle King Kester na King Kester, so na ye sikoyo kota bave na baoncle na bacousin mosusu bautaka bakote ya bauniversité, bango oyokaka Tchatcho na Tchatcho. Donc yango nde esalanga sikoyo na gobap na Tchatcho, nakotisa yango na kati na nga, evanda. Efanda. Efanda. Donc côté wana vraiment félicitations. Na ye ozwa temps na ondo travailler na général Defao, temps na ondo travailler sur na général Defao, c'est lui aussi qui m'a inspiré que tu dois vraiment suivre Koffi Olomide, parce que batimbre no na oyoka ezokende bagenre wana. Donc c'est par là quoi nde naya kokotisa mpena Quadra. Donc aza mpena idole na ngai, aza idole na nga, aza motu oyo nalingaka trop na musique, na idéologie, na façon kumbelaka na esololeli dans makambo neti su namona yango danger. Donc nalela. Tomona yango danger. Je crois que biso mpe makambo ya Koffi Olomide ebele tomona yango danger. Yango moni bakombo ebele Koffi Olomide azwaka, balaitisaka ye. Donc bakombo ezalaka ya menace, ya danger, ya nini, ya nini. Mais pourquoi concert ya Koffi Olomide eboti tonako banini, eboti lokwa mwa bamésentente ebele entre Koffi Olomide na producteur? Koffi Olomide amati concert retard, Koffi Olomide akomi oyemba boye, micro ezorépondre lisusu te. Pourquoi bongo? Bon, ekozalaka bacaprice ya ndule, mais moni baquestion neti wana, talaka nga awa na Kini, mais masolo obetela nga eza ya State. Yo yebi kaka nga kuna lelo nde na States wana bayoka moketu diamini, bayoka na nswaka na ndenge ya bastate, po toyoka ngo na ndenge ba tovandi nawa toyoka, mais jour tokuta ngo na ndenge ya bacanada to baÉtats-Unis, topasola nswaka oyo oyoka mna ya no. Talaka mboka baPuff Daddy na baMichael Jackson, so nga na ye wana mutu nkunga nauti mboka baKoffi Olomide na bapapa Wemba na baKing Kester. Nayebi te, nanga na panza lisolo na dimension moko osakana te. Parlant de légende, Babi Abdul, légende, album oyo eza plus attendu, oyo bafan tout ya Koffi Olomide bazozela koleka baalbum oyo elekaleka, oyo Koffi Olomide apesi déjà date nango le 25 novembre oyo tozwa légende. Est ce que na légende wana tokoyeba basurprise nini oyo na part ya Babi Abdul? Te, na nga na kote na nga na boyokaka bavocaux et puis bachœur ya mabe, bachœur mwa mabe oyo. Donc kunga mare mpo nga babenganga na Quartier Latin, babenganga mutu nkunga. Nakosepela mpe yo mpe soki okoti ndusa wana mpe oyebisi bamasa na yo, fo babenganga mutu nkunga. Donc c'est-à-dire mutu chant kunganer. Ekoti déjà. Donc so tolongwe mama kote bave balaka, tokiti kota bajeune mama, fo bokwea na ngai nakodefendre musique ya Congo elengi kitoko. Donc légende, napasoli bachœur, naza wana na bachœur, bachant oyo Quadra Koraman na beti eza basuka na bankunga. Eleki banzembo ya kala. Bon, omoni, les goûts et les couleurs ne se discutent jamais. Donc omoni ke okobota bana, olela mwana wa bebe makasi koleka neti nga okoka na memi Junior Duba Bistar War War Star Vibration Vibranto. Omemi Franel, mais eza teke soki bave Franel mpe baali vene moko ayeba nini bino lokwa déjà Franel ayaki, donc ve oyo nabwakisi impossible. Et puis Quadra Koraman, baplace ala ezalaka ya danger. Ntango neti bababu wana, banzembo neti bababu, banzembo neti badouble mbonda oyo biso topasola ntswaka, banzembo neti bacaravane, baélixir, basuka na bachanson. Mais na légende eza sikoyo neti symbiose ya baalbum tout. En plus, le Quadra Koraman a utilisé su bafeaturing na mwa bato ya libanda trop. Eza na album moko boye, jumelage ya trop. Donc bos'attendre mpena ya makambo ya bien. Et puis mwa bamasa mpe ya Congo, bamusicien mosusu ya Congo mpe fi apanzi na bango na kati. Me biso mpe bato ya Quartier Latin topanzi-panzi mpe twaka biso tu ndenge oyebeli. Donc mutu na moto apasoli vocaux na ye. Nga kuna ototya mpe su vocaux moko dernièrement. Bon, nakobimisela bino yango nanu te, mpo wana eza eloko monangi boyoka yango, nasanola bino matoi, boyoka, boyoka kua Quadra Koraman asali suka na boulot na légende. Koffi Olomide asali suka na boulot. Lelo tomoni génération ekomi trop ya bajeune, bajeune leader, bajeune leader. Babi Abdul, pourquoi pas yo mpo osengi permission pa Koffi Olomide, osala mpe chemin na yo na bajeune oyo tozomona wana? Est ce que babangisaka yo? Neti jeune nini nango akobangisanga baata? Ibrator aza wana, Ibrator Mpiana. Mwana bato avandi na palais, oyo otunise awa. Nalobi kaka aza sa fierté musique par rapport azokumba orchestre, tomoni mpe bino. Ouais, osala orchestre na ye. Moni na miziki toza na bapetit frère na bagrand frère. Boyebika na palais mpe. Ibrator pana aza na niveau? Ah, petit na nga. Ibrator. Ibrator aza petit na nga. Bobina file. Petit na nga. Toye Robino. Petit na ngai. Surtout bango mo bayebisa yo. Par rapport à musique, par rapport. Petit na nga na âge, petit na nga par rapport à ndule. Oui, nayebi te quoi. Ibrator mpe bapetit na yo. Miel de Son akoza mwa mutu na nga dimi, maza petit te kaka. Soki ota chant, oyokaka nde. Miel de Son kunganer wana mutu na ngai ti tuna yebi nage na oyebi mutu nkunga aoyebi so, ah, Miel de Son kunganer. Soki babi Abdul na musique, oyokalaka te na nani? Totuna na babone mpe bayebana. Koyokana te na mutu, jamais nakoyokana te na mutu. Bato tu nasokaka na bango vrai, bato tu baza bato na nga. Et puis surtout bato basalaka boulot bien, ozo comprendre, bato basalaka boulot bien. Baoyo mpe baosala faux, topesa bango kaka chance. Oyebi okobeta mpe bor moko afaux. Oyebi bango mpe. Mais tellement ezaka tim tim tim, oyoka bato mpe ba. Mais bato faux wana mpo oyebi bango quand même. Ouais, nayebi bango, yo mpo oyebi bango, mais kolinga mpe nga natanga bango mpo nala mposa natanga bato te. Nalobela trop Babi Adu yeyo devant bino, l'homme de Makuta, naobeta chant moko Makuta. Parlons de Makuta, chant oyo eza ezozelama zelama mpa ya biso bato toyebi yebi yango déjà. Tozwa yango quand? Mpo album légende, après légende album na bino. Après légende album na biso déjà, so totali bi ata ba 10 chansons déjà ya bana mai ese ekotaki na yanga, ekotaki déjà. Totravaille yango kutu, le Quadre ese ayembi mpe ma quelques dédicaces mpe na bachanson mosusu mpe ekoti déjà. Mais nga nde tikali tosala bachœur, Quadra Korama na yemba ya propre. Et puis soki mpa obuleke, bamasa mosusu baplaquer mpe na kati ya Makuta wana. Est ce que ekozala produit moko périmé te, donc produit moko expiré te par rapport ya légende ezobima? Faut ezwa mwa 2 ans, 3 ans, bino su boya, mais boyembi déjà banzembo. Nzembo yango oyo naobeta wana, oyebaka esali 25 ans banda nasala yango, avant nakota Quartier Latin. Donc wana na big star, maintenant osala nzembo. Biloko ya Papa Chéri ya ba de match ti lelo tozelaka. Te, wana ya baplan, nasala baplan ebele, na bachamp ebele mpena, donc ebele ya kosakana te. Banzembo ebele, bamisusu mpe bachamp mosusu oyo baya bayembaka mwa bandambo oyo, mwa partie ya champ na nga. Yo moko opesa. Na pie te quoi, so azwili yango. Yango prêtre, mais so na bino alandele trop na odose gaz, moyen na dose gaz te. Nazwe biso, nga abetaka na Quadra Korama na mwana Kosolomide, nani akokobangisa ngai? Bamorceau nini ya yo bayiba? Kotanga nokoma bato te, biso tokoyebaka ke a oyo nani tayibaka. Même ata mwa bor mo chéri na yango ya loketo pete, chéri na yango ya loketo nyamu, komisanga esika nalingaka yo, omoni esika nakomaka zoba zoba. Nayebi te, baplan eza na koyeba sanzelo baplan wana oyebi. Wana na confirme nano te, sanza na mosusu toyokaka eza ya yo. Emema histoire mo molai. Yo nzembo Ferre Gola yemba, yo bi ya yo ndeni, eloni elakisiki eza ya yo? Bon, faut tuna ye. So okutani na ye, otuni ye. Star War alobaki ke non, plan wana eyalaka kunga na ye, eza ebele. Mutu kunga. Eza ebele, nazoyebisa yo. Merci Babi. So nayemba na disque ya Kingandi, nakobimisa 3 bor. Naye na disque ya Kingandi, abimisi 3 bor. Na tous les disques baya babetaka na miyokaka na kati. Mutu nkunga. Na miyokaka na kati. Et puis baexpression baya banda oyemba bongo te, bazwa ligne, bazwa ligne ya mutu nkunga. Baya balongwa nde banda koyembela wana, baya mpena bakoti wana. Mais ce sont des grands chanteurs, de bosseurs. Mpo okanga bor na ngai, banda oyemba yango, nayebi te, fozala. Na musique ya Ferre mpe esepelisaka. Ferre, c'est un grand chanteur à pays, hein? Mon pote Ferre, mutu na ngai. Ah, wana patron na yo, mutu no wapi? Ah, patron ndeni te, patron na ngai c'est Koffi Olomide, patron na nga Koffi Olomide. Yo Ferre mazwi yo. Nakobeta kuna te. Oh, babitika. Nakobeta ndeni ne? Ata grand cameraman, nayebi te kombo nani. Jet. Jet, Jet nabu ngam na nde na ya Jack, ngam na nde na pemi boye bu, ah, ezwa te po ere na koya boye. Apromettre o car, apromettre o pala, apromettre na bachéri, bino bolingaka bachéri. Ah bon, bachéri ngam bapesa ngam na bachéri ngam na ngai natalaka nde navande ya banini, nayebi te quoi. Bachéri tu ya bato, soki nyonso ozwa bango, mais nalingaka nde biloko ya bato te quoi. Bachéri ya bato ozwa. Nakozwa na nga, mais nalingaka nde biloko ya bato. Bango babeta bino mpona bachéri ya bato. Tokomi na suka, babedu, nayebi te Makuta opromettre bango nini, Makuta mpe na légende. Na légende, bozela, bokoyoka voko moko boye ya kanda, bavoko ya kanda eyali, banuance na bachœur ya kanda eyali. Mais après légende nde bokoyoka mwa plan na nga wana, chanson moko boye nayebi ke ekanga na mokili naa na confiance nango, genre na travaille yango, et puis genre nasala conception na ndenge ke etutana na Quadra Koraman, mpo tosala yango canon canon. Parti mo boye mpe mare Cindy pa ye apasoli. Donc otalaka nkunga mwa bongo, mutu nkunga, Quadra Koraman, mare mpe aye aplaquer. Suka na plan, suka na plan. Nakosata mo extrait. Te, mais extrait wana na osepela opesa nanu numéro contact mpo bato babungisaki, opesa mpe mwa keke dédicace to après extrait wana sikoyo. Osololi Edo, Edo, Edo Mukaya, prêtre oyo yana obwaka-bwaka yo kwa Edo Mukaya. Wa Edo Mukaya, prêtre, soki ozobwaka mpe trop, okokamba mpo ozwi ketch. Pardon, tobwaka tolemba. Bato wana obwaka nde bakosakosa, okangama nanga na lukelo mwa bato moko bakosaka te, bali. Edo Mukaya en pleine émission, soki mpe eloko ekoti, tokoyake Edo Mukaya oyo Babi apesi yanga na émission. Edo Mukaya ndenge faux caméra mpena eya, amona ndenge yo osalaka baaction. Parfum de la presse, amona tokoto tokoto, mautanya malolo makalo fufuniaka bana Maroc. Naopesa bino numero na ngai, oyo aza na posa dédicace, oyo na posa balobelela ye ata na bémission, ata na disque wana lokola na tovide te: +243 ya Willi Musheni, ya Willi Musheni, code ya mboka. Plus 243 89 89 encore 26 441. Donc 89 89 encore 26 441. So obengi, ozwi nga babi, topangi, tokoyebela kwa makambo bien eza ya kosakana te, yo yebi kaka. Merci, toyoka Makuta. Ah, nayaka parti eyebanda na 77 ye de temps de te ekomi siko kinzwanga. Oyebi kinzwanga wana ya style propre. C'est wana to kimboka na badegré moko boye, mais nayaka mwa nsuka. Ata bamamama babandimaka 5 heures kokenda koluka makuta, ata bakopero bakataka pongi mwa 6 heures kokenda koluka makuta, ata bacharpentier, bamenuisier, bafossoyeur, bamagicien, bamagistrat, bamarabout, bajournaliste balukaka mpe kaka makuta, ata bapetite sere balati bamini, badoni, babikini, bacolon batelemi na baroundabout, babelle de verre na babar, na baboîte de nuit, bazoluka makuta. Mbongo makuta opesi makuta, ale makuta boro makuta opesi makuta, kasi yo zie na désert na Chatembo, libéré na grâce usa Frida Mushi na Kinkole na 10h30. Tala moki ozopesa ezalaka te, oyebi te kati binebene pala yebi kopno yo très très bien. Azalaka yastakacha jaune, bakatelaka versement, mama tazoteka nduna nekuba to mpe viande ya moisi, jamais akoka bango fele, jamais akopesa yango gratuit. Mavo mange trop comme nalanga na burgo otalaki na poche. Merci. Odame nguba bato banini osa mere nguba ngo kitoko banini, mais lar ozopia te. Zimwaka. Ezalaka te. Merci na baboni na biso nyonso très fidèle, baoyo bazalaki branché na biso kobanda ebandeli ti ndenge tokomi na suka boye. Vraiment esali bien na plaisir vraiment. Donc bozalaka toujours wana. Junior Mwaku Interplanète, petit na nga Nazer Mwaku na Panama, Nana Obabi, Arifa Obabi. Napesi mbote trop na Chibo Apula Ballon d'Or, Chibo Apula Ballon d'Or. Ser wana otika na Kenya wana, oyo toandoso ye na anglais wana na video, kombo ezalaka nani? Ah, Barani Mohamed Mbashiri. Napesi ye mbote. Ah, Barani Mohamed Mbashiri. Merci, tokomi na suka. Napesi mpe mbote Liliane Olero Adiambo na States. Merci Babi Abdul, tokomi na suka vraiment. Bocontinue toujours kosabonner, bopesa biso toujours confiance. Double mère Angela Belefo, mama na King na Queen, Anthony de Koff, mon cœur. Talaka alifanto nanga moko kombone Kofi Olomide Le Rambo Agbada. Wana erataka te, taka boss na yo. Merci vraiment. Donc bocontinue toujours kosabonner massivement, toujours bokozalaka dessus te, parce que awa ndenge toye avec vitesse, avec vibracité, bokozala jamais dessus ka ndenge ezalaka. Merci na Jack Kanangila, merci na Sebon Kapanga, merci na bato tu balingaka Prince Kali, parfum de la presse, journaliste international, roi du Congo central, autrement dit Mora Nzambe. Toza toujours na bino ensemble vraiment. Donc pe merci na ndeko na ngai na Desh Botei oyo vraiment toyesangisa toujours force ndenge ezalaka toujours. Mpe merci na bato tu balingaka nga, pourquoi pas na Beni, ye moto aza wana pembeni, assiste kaka, napesi mpe mbote na ye wana Kaba TV. Donc nde ezala toujours kaka Stella. Al-Qaïda. Stella Étoile mpe la Suprême aya osilika pamba tia, tokotisa ye kaka ndenge ezalaka. La Suprême. Tokomi na biso na suka. Vraiment nasepeli trop, nasepeli trop, mais oyebaka fallait bozwa ata mwa eloko oyo mpe ntunaka ta sangwa moninga ye, ntunaka ta sangwa bien-aimé, yo moto prometaki le ciel, yo moto olobaki na mipesano le quadre, nakotika te o. Merci. Kopardonner. Merci Babi Abdul, merci vraiment. Merci.